Na comme Grace Mbizi azosala communauté, na communauté azosala mabe. Biso toza bana mike, toya ba jeune. Aotikala motakala bani, bozozela nini mpo na moto ya boye? Tika vie na nga tranquille, tika ngai. Yo oza faux chéri, Oza handicapé. Please, nalobi na anglais. Ya na toute sorte ya kindumba bapesi, omonaka Marie-Jeanne Bolole alingaka motaka, donc abinaka motaka. Soki olingi mpe nalongola, otala ndenge système tolo ya sans soutien, nakoki kolongola mpo na yo. Na Kongo mikili, Yves Kabemba benga na yo. Kobanga te ke mpo lelo nakomi na site. Parce que obimaki na agent moko kuna, agent wana, il est très malade aujourd'hui. Yves Kabemba, natangi kombo. Botala bango bazoyemba, bazoloba, bazoyemba masoko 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 masoko. Est ce que vraiment Toza ba jeune, bato tu baosala na Kongo elenge baza na ba 30 ans te, toza bana mike, toluka vie. Na ba animateur mosusu banda obwaka na ndenge moko ya code, bino bobimisa boleki kutu na ba animateur. Oh, site. Boleki na ba danseuse oyo ya biso. Ekomi motakala, ekomi nango eloko pamba. Ai, nalongola, nalongola. Donc yo lokola bobimaka na ye, okokufa kala te, bozokufa. Parce que ça commence à m'énerver. Ne croyez pas parce que nalobaka te ke nga na azoba. Vrai jo mpenza, vrai jo ya congolais akolinga mwasi anduma lokola bamasoko pota te. Parce que ça commence à m'énerver. Ne croyez pas parce que nalobaka te ke nga na azoba. Kanda comme te loke kuna babeti biro ozongi kuna bire wala. Donc yo lokola bobimaka na ye, okokufa kala te, bozokufa. Yo oza Nzambe.